La vie mambo mingi eh. La vie mambo mingi. Atini Milano. Eloko ya bolingo Nzambe asala yango vraiment ndenge ndenge. Seda Madito. Eloko ya bolingo Nzambe asala yango vraiment ndenge ndenge. Bana Kin, bana de partout, partout monde. Vous abonnez massivement na chaîne na biso Eza Makambo TV, Eza Makambo TV, Eza Makambo TV. Soki Nzambe azalaki mutu, mais les chaînes alinga bana otala elingi ezala yango. Ba news ya kitoko, awa tofingaka te, awa tolobaka makambo ya bien, politique, musique, vie sociale. Donc vous abonnez massivement et ça la bien quoi. Frédéric Lendwe. Azata na sirasa ko vivre te. Ouais, bana Kin ndenge ezala, bana poto bino mobebi kaka Merveille Kwedituka, maestro de la presse congolaise, na émission na bino Noir et Blanc. Balobi tookita, balobi tofâche mabe, tookita sur le terrain, place toyoki ke artiste aza wana apesa makambo. Tokomi wana po apesa makambo. Naoleka kaka boye mwa miso kaka ndenge ezalaka, namoni babi papa Alage. Bino boyebi ndenge apesa makambo, ndenge apesa makambo, babi ye nde mystique, ye nde makambo. Papa Alage aza wana, nasepele asekisa bino mwa moke, parce que ngai nayebi dayake lolenge mosala na ye ezala mwa genre. Aza wana papa Alage, apesa bino mwa makambo mpo ye mpe akota apesa makambo na Eza Makambo TV. C'est pourquoi tokoluka papa Alage, papa Alage, papa Alage ya ndeni. Bana poto na miso baza na posa. Bato baosepela, basari vivelo baosepela. Baza pena na posa keno. Babeji baosepela. Opesa makambo. Donc c'est que yo osimaka micro, nga natikeli yo micro. Te, otikelanga micro, nga nde nasala makambo. Yo osaka makambo na yo. Bana poto, nasekisaka bino, bokatana bapanzi, bosubaka na koseka. Ififi bu comprendre monde eza mabe. Leo toza na salaire, me nalateli bino veste eya na noir, ilakisaka toza na matanga. Babandiku, naobetela bino leo lisolo. Nalobi bubeta yango, buteka yango na batelefone na bino, na baCD na bino, eya bonus. Nasaleli yango Patricia Mobali. Lisolo na yango bete ezali comme titre na yango eza Patricia Mobali. Bosala yango, botia na batiombo. Yoka sikoyo, bandiko, moluba asali effort ya wanga na ekolo na ye, mais tonalité etrahir ngai. Moluba wangani na ye, mais tonalité etrahir. Mwana esi akufi, mwana esi wango akufi, kombo na ye ezalaki moluba. Patricia Mobali, yo wana bien, kombo na ye moluba. Bana esa baye mama yoyoyo, mama yoyo, mama yoyoyo, babomi ingénieur. Famille zoba e, famille zoba, famille zoba e babo wana. Toyela bongo nga na pointe, Héritier Wata Gogani na pointe, Patricia Mobali na pointe. Toyoka kaka bana ista bagangi: yaya oye, oye, oyo akufi muluba. Beta moluba nyonso aza na matanga oyo, tika ekolo mosusu. Na miniti wana, oyo nga Jibe Mpiana okufi, oyo nga Denis Kambai okufi. Soki bamoni yo kaka ne ndisa moniere, okobika te. Oyo moto apesi yo mboto, osali sentiment, otie deux doigts, ah, wana moluba. Ata oza mokongo, okufi. Oyo ngai ya gene, bandeko baye kaka pa papa moko ya muyombe, mbata pa papa muyombe aka adi ngai naza muyombe, bokobata nga mpo na yo matanga. Botala bango kuna e baleki papa muyombe mbata pa mungala, pa bangala balelaka mabe eh. Papa mungala azwi mbata, toyoka papa mungala: nga nazala mongo, nga nazala moto ya libinja, nga na ye matanga baluba, bokomama ngai eloko boye, na moto ya libinja. Papa na pasi wana arevese baluba. Botala baluba bavandi kuna: ngai nazala mongo, range wana nyonso ezala ya baluba. Bandeko baye pa maseba, maseba awangani, awangani ekolo, mais tonalité etrahir. Baye mbata pa maseba, pa batuni ye: yo oza kolo nini? Maseba: ngai naza moto Bandundu, ngai naza moluba te. Butala baluba bavandi kuna, ngai naza moto Bandundu, ngai nakokuma moluba ndenge nini? Balobi: a tatu maseba yeyo. Bapatricia Mobali toye, babandi kobeta beta tatu tatu. Na pasi wana akomi orevese baluba: ah, eh. Nakokufa nga moko te. Botala kanku ye wana avandi kuna, oyo aza kote, oyo cimanga, oyo avandi kote, oyo cipelapela. Botala cimanga yoyo, cimanga kangi oza kobenga nga cimanga mpo babuma ya ngai. Nga komi na nga ntimba lipasa ya nzuzi, naza moluba te. Bana Kini, bana de partout, partout monde. Bosabone massivement na chaîne na biso Eza Makambo TV, Eza Makambo TV, Eza Makambo TV. Soki Nzambe azalaki motu, mais les chaînes alinga bana otala elingi ezala yango. Banews ya kitoko, awa tofingaka te, awa tolobaka makambo ya bien, politique, musique, vie sociale. Donc bosabone massivement, esala bien quoi. Frédéric Lendwe. Azata na sirasa kovivre te. Ouais, bana kinera ezala bana poto bino mobebi kaka Merveille Kwedituka, maestro de la presse congolaise, na émission na bino Noir et Blanc. Balobi tookita, babi tofâche mabe, tookita sur le terrain, place toyoki ke artiste aza wana apesa makambo, tokomi wana po apesa makambo. Naoleka kaka boye mwa misu kaka ndenge ezalaka, namoni babi papa Alage, bino boyebi ndenge apesa makambo, ndenge apesa makambo, babi ye nde mystique, ye nde makambo. Papa Alage aza wana, nasepeli asekisa bino mwa moke parce que ngai nayebi lolenge ya mosala na ye ezala mwa genre. Aza wana papa Alage apesa bino mwa makambo mpo ye mpe akota apesa makambo na Eza Makambo TV. C'est pourquoi tokoluka papa Alage. Papa Alage, papa Alage ya neni, bana poto na miso baza na posa. Bato baosepela, basari vivelo baosepela. Baza pena na posa ke non. Baosepela. Opesa makambo, donc c'est que yo osimaka mikonga na tikelo micro. Otikelanga micro, nga nde nasala makambo. Yo saka makambo na yo. Bana poto, nasekisaka bino, bokata na bapanzi, bosubaka na koseka. Ififi bu comprendre monde eza mabe. Leo toza na salaire, me nalateli bino veste eya na noir, ilakisaka toza na matanga. Babandiku, naobetela bino leo lisolo. Nalobi bobeta yango, boteka yango na batelefone na bino, na bacd na bino, eya bonus. Nasaleli yango Patricia Mobali. Lisolo na obeta ezali comme titre na yango eza Patricia Mobali. Bosala yango, botia na batiombo. Yoka sikoyo, bandeko, moluba asali effort ya wanga na ekolo na ye, mais tonalité etrahir ngaya. Moluba wangani na ye, mais tonalité etrahir. Mwana esi akufi, mwana esi wango akufi, kombo na ye ezalaki moluba. Patricia Mobali, yo wana bien, kombo na ye moluba. Bana esa baye mama yoyoyo, mama yoyo, mama yoyoyo, babomi ingénieur, famille zoba e, famille zoba, famille zoba e babo wana. Toyela bongo nga na pointe, Héritier Wata Gogani na pointe, Patricia Mobali na pointe. Toyoka kaka bana ista bagangi yaya oye oye oyo akufi muluba. Beta muluba nyonso aza na matanga oyo, tika ekolo mosusu na miniti wana. Oyo nga Jibe Mpiana okufi, oyo nga Denis Kambai okufi. Soki bamoni yo kaka ne ndisa moniere, okobika te. Oyo moto apesi yo mboto, osali sentiment, otie deux doigts, ah, wana moluba. Ata oza mokongo, okufi. Oyo ngai ya gene, bandeko baye kaka pa papa moko ya muyombe, mbata pa papa muyombe aka adi ngai naza muyombe, bokobata nga mpo na ya matanga. Botala bango kuna e baleki papa muyombe mbata pa mungala, pa bangala balelaka mabe eh. Papa mungala azwi mbata, toyoka papa mungala: nga nazala mongo, nga nazala moto ya libinja, nga na ye matanga baluba, bokomama ngai eloko boye, na moto ya libinja. Papa na pasi wana arevese baluba. Botala baluba bavandi kuna, nga nazala mongo, ranze wana nyonso ezala ya baluba. Bandeko baye pa Maseba, Maseba awangani, awangani ekolo, mais tonalité etrahir. Baye mbata pa Maseba, pa batuni ye: yo oza kolo nini? Maseba alobi: ngai naza moto Bandundu, ngai naza moluba te. Butala baluba bavandi kuna, ngai naza moto Bandundu, ngai nakoki kokuma moluba ndenge nini? Balobi: a tatu Maseba yeyo. Bapatricia Mobali to ye babandi kobeta beta tatu tatu na pasi wana, akomi orevese baluba: nakokufa nga moko te. Botala kanku ye wana avandi kuna, oyo aza kote, oyo Cimanga, oyo avandi kote, oyo Cipelapela. Botala Cimanga yoyo, Cimanga kangi: oza kobenga nga Cimanga mpo babuma ya ngai, nga komi na nga Ntimba lipasa ya nzuzi, naza moluba te. La vie mambo mingi ye, la vie mambo mingi. Atini Milano. Eloko ya bolingo Nzambe asala yango vraiment ndenge ndenge. Seda Madito. Eloko ya bolingo Nzambe asala yango vraiment ndenge ndenge. Bana Kini, bana de partout, partout monde. Bosabone massivement na chaîne na biso Eza Makambo TV, Eza Makambo TV, Eza Makambo TV. Soki Nzambe azalaki motu, mais les chaînes alinga bana otala elingi ezala yango. Bamuza kitoko, awa tofingaka te, awa tolobaka makambo ya bien, politique, musique, vie sociale. Donc bosabone massivement, esala bien quoi. Frédéric Lendwe. Azata na assurance akovivre te.